Demukwata Mujahidine yango oyo Demukwata Mujahidine yango oyo. MTV, bilili eleka maloba na ebele. Mais na ndenge sa frappe, tozwa tambola tambola kaka bu, tokutani na papa Makaya na Christian Peti, bakomeli ya biso akini. Tokutani na bango, tobeti lisolo, bakoti na sujet, tosoli mpe mwa dimi po prochainement ye tokozwa bango mpena mobimba, bapanza nteke. Tolanda na image oyo ya papa Makaya mpo esala plaisir a trop na bato tu balingaka biso kua. Kitoko, Kevin Blavaski, hein, Nana Matondo, Laetitia Lolimo, hein, boyebi kaka Aline Bakumba. Tolanda papa Makaya. Oh, tata Mubishi. Tata Ndeni ko papa Makaya. Ah, kane na expliquer bino ke papa Makaya, tokutani na pied levé na ndenge asa frappe mokili mobimba. Tozotambola tambola, Christian Petit, ah, grand noko, ndeni ko mokonzi ya nzonzinga, à l'aise noko. Eh, kane na expliquer bino na nzela kaka nakutani na bango na ndenge asa frappe, baparticipe na sujet, babeta non selon bango soma bango ya ndeni po tokota mwa moke na carrière. Toleka papa Makaya, santé nde? Santé nyonso yango natambola nango. Ah, yango. Nyonso yango kaka natambola nango. Sa petit corne. Talaka mpena kitoko makasi. Mais na ndenge sa frappe, toaka toujours na sujet oyo tosololaka. Ça frappe, ezofrappe kaka. Suka sujet ya lelo sikoyo eza Nani cordon na bino wana, nani cordon? Wana ngambo na otuna yo, ngambo na otuna. Ah, te, ngambo nazotuna, ngambo nazotuna. Kitoko na bien, na bien. Papa Makaya, hein? Sujet na biso eza nini selon yo, selon Christian Petit, vrai yankee aza nani? Vrai, vrai yankee lelo bapetisa mona moto amoni kaka soki ye aza moto ya makasi to aza kuluna to ayanke mo na nzela. Yankee eza moto oyo akembisa esprit, ekembisa esprit na ndenge nini? Na koluka na cope na ye. Ndeti oza yankee parce que ozoluka, ndeti biso mpe toza bayankee, tozoluka na façon na biso. Yankee eza te moto abetaka bato na nzela te. Vrai yankee, jeune oyo atimba idéologie ya koluka, vrai yankee ye wana. Papa Makaya, liloba eza te. Bon, ngai bi vrai yankee neti otelemi wana, vrai yankee bamamadou Arisho, bayankee mpo azoluka alar na ye Grevi Futila liyebo. Zolambwa. Zolambwa niyo esila ayanke. Donc mutu to aza na cope na ye. Ya luzengo. Ah. So bazaka mofinuku yankee. Ayanke ozwa neti tipo nani oyo? Abega. Abega kana ayanke mpo azolukisa lar na ye. Donc yankee eza te ko yo keba oyolaka to tala oloba notika liloba suko te. Nga aza kululere te na shege mwa yankee te. Yankee moto alukisa. Papa Makaya, série moko boye nde tozwa ta TV, tomona yo na bagroupe, totanga bakombo te, mais esala nano ndeni mpo ya ntina théâtre? Mpo natika? Oyo ya ntina kati ya théâtre. Oh, bon, théâtre eza ya na métier na nga, mais nayebaki te ntango nango ekokaki, nakomi mpe acteur. Mbala mo grand mouvement, oleka ata na place moko? Non, naleka mpe na ba nga mpe naye na nga déranger ya babibembe. Donc so nakoti na ebembe boye, ah, bamama bakolala te, surtout bamères balala na bitoko na bango oyo. Nga soki nakoti prière, Nzambe, tala moto oyo akufi, oyo akei, Nzambe, me tala bato mosusu balali. Nzambe tata, nzela ya mutu moko ezalaka pasi, tika ete bato oyo balali nyonso bakende na moto oyo akufi. Omwa bato nyonso na dérange trop na bibembe. Eloko yango ezalaki nanu bongo na baéglise. Nandaki mpe koanimer mingi na église, bajour ba Noël. Bon, tie koma ta moko boye, groupe moko yaka na quartier ya vieux na nga moko boye, ta John asasaka na quartier. Nga mpe babenga loka bayebake na yango na nzoto mbala mo oh. Ah, tongo travaille bamasa mosusu, masa mosusu atya libumu tournesol, nayebi te masa so akenda, napesi ye mbote mpe aza tournesol. Bamasa na nga mosusu, bambuta bangu Willi, bon, nayebi te so bakenda api. Nga naza ntango. DMTV, la pointure au-dessus.